Esprit tout c'est puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Kore datambira. Mokonzi na bakonzi, molimo likolo na milimo nyonso, tata ya batata ebele oyo amekomisa mama na biso siyo, toye kopesa yo lokumu, kopesa yo merci po ondimi kopesa biso mokolo ya lelo. Mobateli na biso na butu oyo abundelaka biso bitumba oyo ezomonana na oyo ezomonana te, merci. Tata oyo aza makasi mayele na biso, merci. Emonisini na biso, merci. Tozali reconnaissant. Toye kokima lisusu epai na yo, esika topemelaka tobikaka pe tomelaka mai oyo ezanga mikro. Tobengi yo anti esprit de mort na biso. Ondima na motema na yo ya bolingo ya bosantu, kobenga biso pe kopona biso po tozala ba oyo yo kobetela tolo. Zwa lokumu na yo tango nyonso likolo na biso. Tondimi kokita yo maka. Ozala lipa oyo ezali kobikisa ba oyo nyonso bakondima kolia yango. Na pamboli ngonga oyo na kombo na Yesu. Amen. Amen. Tobeteli. Tobetela elongi maboko. Amen. Zambe na biso apambola bino. Amen. Na lingaki to partager. Fongola matoi bien. Na jeudi ya lelo na banzi biso nyonso tozoyoka kuna. Amen. Amen. Nalingaki to partager moke sur eloko etali mibeko. Mibeko les lois, les ordres, le règlement. Oyo nyonso etali mibeko. Mokili mobimbo bozomona etambolaka na oyo tobengi mibeko. Les lois, les commandements, les conditions. Na mokuse tobengi yango mibeko. Toza na ba lois qui sont les lois spirituelles. Les lois spirituelles. Na ba lois physiques. Les lois spirituelles ezali mibeko oyo eutaka na révélation. Les lois spirituelles. Mibeko ezouta na inspiration, na révélation. Et ebongaka mibeko ezokamba bino euta na révélation. Mibeko boza ko appliquer physiquement ezala les lois spirituelles. Amen. Amen. Mibeko oyo toza kobenga les lois physiques ezali mibeko oyo bato bavandi entre bango
bayokani bon to chamwa mibeko pona ko chamwa ordre na kati makambo biso pesama e mibeko oyo uta kana bomutu ya bato ezaba mibeko moko epenzaka te bato wana oyo ba créer yango mibeko wana epana bango ezalaka na efete balinga ko appliquer ngona banzoto bato me bango moko ba appliquer ka yango te. Alors ba mibeko wana soki mibeko modèle wana les lois physiques et salemi na mboka na bino ekobonga te po mibeko wana batosaka yango te. Mibeko wana babenga kango ba loi caleçon. Loi caleçon c'est-à-dire basali elamba wana na taille ya mutu. Loi wana ebatelaka kaka bakonzi. Hein? Population loi wana ebomaka bango. Mukonza ko buka mibeko wana mutaosimba ye azali. Soki yo buki ba policier nyons na ba magistrat miso epa na yo. Les lois physiques créées par les hommes sans inspiration. Amen. Amen. Or, même les physiques que nous sommes, touti na mokili ya molim. C'est-à-dire que vie physique na yo azana tata na yena mama na ya boti. Zola nangai. Amen. Alors, mwana nyonso oya botami quelque part. Kokola na ye edepandaka na nguya oyo eboti. Koboko mana ye depandaka na oyo asali nini aboti ye. Bongo te. Ndebo komona même soso tango pasoli maki to bana mike wana o batambola ka le même jour. Nzamba ko sala peke mutu abota mika lelo atambola. Amen. Amen. Mais a memi mutu na banzela moko boy po moto atambola. Eza ndenge décision na ye. Mais so le même jour abimaka na maki abando loba abando tambola. Moi il aura collé à Dodi les mêmes jours. Alors, tant moi na soso abotami. Moi na soso bandi kolanda mibeko ya mama na ye. Bake gauche, bake droite, bake bana nyons bazolanda na. Amen. Amen. Bomona ka mwana soso soki abotami balanda ka papa? Balanda ka nani? Mama. Wana loi ya bakongo. Fobo ye baka makam. Na felicitaka bakongo mingi. Bakongo na bando. Tuna ngapona ni. Bakoko na bango bazale mayele. Na lobite ke baleka ki bakoko ba shoyili ba ngala baluba na mayele. Na lobi bazale mayele. Ya kopona matriaka. Bazala ki prudent. Amen. Amen. Le monde entier est un monde ya matriaka. Na tuni koko na biso dans la Bible. On a nini bolobaka papa na biso chaque fois soki asilika yebisaka mama na biso ke nazoboko lelo bana wana bakokende epa na bino wananga mwana moke. So papa oyo ya biso te biso tokokende pa mama na biso wapi koko ayebisi na lebi te makambo wana ekochange koko na biso Oscar alobi te makambo wana ekochange lobeli wana ekochange un jour wana ezali comportement moko oyo bakutime eponaki elingi koloba ke soki eza na makambo na famille pouvoir eza epai ya noko eza mpe na bato mosusu soki eza na makambo na famille pouvoir eza epai ya papa mais biso
topona pouvoir côté ya maman ne babengi noko yango alobaka bongo mais bino bokobokola ye maloba na ye wana ekochange po aza papa na bino natuni question mibale bopona nini kasi boponaki te patriarcat bino boponi matriarcat po baninga baponaki patriarcat alobi omoni na matriarcat tricherie ezalaka te ozola na ngai papa mais na patriarcat eza na tricherie tricherie élection to ya ndenge nini alobi te mwana nkasi na ngai ya mwasi ntango azobota bana 9 bana nyonso wana bozomona bazobima na libumu na ye baza ya ye ata aza na ndako ya libala earrive ke abotaki na mobali mosusu me bana bakobima epa na ye me eza na mobali akoyeba ke bana nyonso baza ya ye me kuna na kati aza ata na mwana te me atya mpe na motu ke bana na ye me mama ayebi ke bana oyo ya tel ya tel ya tel abe koko bozali mayele abe wana bonzambe amen donc bapapa ebele bokende kobundela bana ya yo te. Est-ce que vous comprenez? Amen. Na félicité ki bango esika wana. Dina vandi na betide na nga nazotala. Ngubu aboti ban. Tala ka ngubu elongi mabe azalaka nango wana. Bana bazolanda mama. Taba abota bana na mama. Ngoloko abota bana na mama. Abia bakoko bozalaki mayele. Na banyama bazaba matriarcat na balion. Amen. Amen. Olanda nazoke. Même Yesu Massia, il était matriarcat. Je ne sais pas ton mot caponani. Je ne sais pas son conseiller. Je ne sais pas le vité, les ballots, faut essayer la ligne. Kola le bien qu'on fait, moi je fais les autres. Donc, bon là n'engaille bien. Ma maman va à ma cam bazar. Ma papa vous a pris dans ma maman. Esaü a poni patriarcat. Jacob a poni matriarcat. Nani alonga kina bito? Jacob. Ozola nani? Ba matriarcat baza wana soki balobi babanda bitum. Makambo bébé. Kako bonga pe e bonga. Même boko bozomo na ba mibali bazo sakana nango na kokam. Soki bana basi batombo ke bazo mboko oyi. Tala mibali bako sala. Pe bako bongisi. Amen. Je vous dis la vérité. Bako bongisi. Et atako bana to libota waneza ba patriarcat. Ne bato ba souffraka na bana ezalaka nani? Mama. Soki mama sundoli mwana za mama ya suka ya bazo po même nyama asundolaka mwana na ye. Même mwasi ya liboma oyo aboti amoni mwana na ye alingaka mwana ne bazwa ye. Donc mama nyonso azolanda ngai aboti bana sundoli mama ya zo. Soki bana bakoli bopesa ye lipota te. Amen. Amen. Mama ya zo. Boba papa balobinga na kotika bango te. Papa aboti ya sundoli bana papa ya zo. Bayaka kobima baboko lelie bana ya yeko bima mokola dot. Ayeko bima mokola diplôme, ayeko bima mokolo ya mwana komi médecin, papa wana ayeko bima. Papa ya zo. Amen. Amen. Nyama zo sundola mwana te. Ndeke azo sundola mwana te.
me moto azwi mwana sundoli waya kobima mokolo mwana bongi nga soki na bokoli bana o nkasi o neve nièce mwana mokolo abongi nga nakomi zoba nakomodire mwana wana. Je vous dis la vérité, nakobebisele makambo nyonso parce que même nzambe oyo biso toza na yawe mpona nini apesi Juda etumbu, mpona nini apesi Kaye etumbu, mpona nini apesa Sodome na Gomore etumbu, mpona nini? C'est po akeli bango akomisi bango bato bango babalukeli nzambe babando finga yo nzambe atika bango siko yo souffrir na mwana oyo ndeko na mwasi ya boti ndeko na mobali ya boti ya sundoli yo souffrir après papa wana ya kobima pomba babani pe kofinga yo mamo yo souffrir na koboko la bana wana bana ya ndeko bana ya bakomi pe kofinga yo osali la bisoni bakomi pe ko non. Amen. Non. Boyoka kabana mosuba zobenga bango les enfants adoptifs. Bande kona biso bazana mikile na poto. Basala makamona mini. Aje mwana ndeko na ye, mungo na swe. Aje mwana ndeko na ye. Atie na liste ya bana na ye. Kaka po mwana longo Kinshasa, akende mikile na poto azo musala sunga mama na ye. Alabi yaya. Kotinde la kayo toute fangana bana na mobile ba complication. Na sunga mwana na yo. To sala nini? Toke bakei. Kolomoko mwana bengi ba polisi ba mila. Ayibisi bango oyo mama na ngai te. Mikuna ya deklara mwana na ngai ba camion sikoyo ayebisa ba polisi mama na ngai te. Azocha mama leki na yesika ni. Na mikili na poto. Ozocha ye wapi? Et comme complication benda bika. Ba appelle comme ya papa changa na prière naza problème na police mwana ndeko na ngai malamu kosala malamu ezanga. Alléluia. Na joté ya biso si mibeko. Moto ya respectaka mibeko. Abikaka. Alongaka. Moto ya bukaka mibeko. Amemaka ngambo. Nous avons la loi spirituelle, na la loi physique. Nous avons la loi en vigueur, na la loi expirée. Ce qui bolingi bobika, moka mobim, na libota, moi no bik, respecter la loi en vigueur. La loi oizako sala. Respecter la loi inspirée, la loi révélée. Amen. Ba loi inspirée, révélée. Ba nani bayaka nangona mokili bata molimo. Yangona yebsa bino ke mboka oyo eza na mariage te sur le plan spirituel, politique, scientifique. Ata boza mayele mboka wana mwayebika ezali. Alléluia. Amen. Parce que kozwa mibeko po bocha na mboka bazwa kangote na mayele ya Louvanyon. Amen. C'est pourquoi makambo mosusu ya libota ya mboka ya libala il faut bosala ngo en complicité na mutu moko molimo azala na kati. O ba député nini tolingi to voter ba loi ya mboka ba loi pour na élection bosala te kane ki mayele na bino ba député kuna kati na bino pe kindoki ezali. Amen. Amen. Bozango. Nakati na bino bato metema mabe bazali. Nakati na bino bato mabe bazali. Nakati na bino bayini bazali. E mibeko oyo elinge bikisa bino po botambola nango. Ezali mibeko ekoki ko uta te na bapaya. Zola nangai. Faut répondre bato. Soki bolingi ko tambwisa mboka na bino, libota na bino, mibeko boko tambwisa.
makambo na bino il faut mibeko wana eute pa na bino. Parce que nzambe ndenga sala ba classe makambo, chaque likambo ou chaque créature azali na ba corps spirituel oyo ba géraka ba créature nyonso. C'est-à-dire que tozali sous contrôle ya milimo oyo etalaka ekolo na ekolo, mboka na mboka, ekelamu na ekelamu. Bola nanga très bien. Amen. Amen. Toza na monde spirituel esokipaka na banyama, na bandeke, na matiti, na mai, na zamba, na bato, na babibwele. Toza na monde spirituel esokipaka na race noire, na mondele na chinois de gauche à droite. Toza na monde spirituel esokipaka na monde spirituel politique scientifique. Toza na monde spirituel esokipaka na chaque domaine. Toza na monde spirituel esokipaka. Donc pour moule bete sika bino bozali, il faut mokili ya molimo, régie des eaux ya mokili ya molimo, espace na bino ba sentir que rayon wana basangi mai. Bazana besoin ya nini? Ya mai. De batini ba jana bango bo fongola likolo. Ne ba fongola ka moule kiti sali nini? Ebeti. Bozola nanga. C'est-à-dire que pour mboka na bino etambola, il faut que gouvernement na bino na kati na yezala na bato molimo. Il faut que parlement na bino tant bazo voter ba mibeko na bango na kati yezala na bato molimo. Ou bien ceux qui va voter mibeko avant ba lancer yango po yekende na ba promulguer mibeko wana na ba konzi na bino ba lekisi yango na bureau ya molimo botala mibeko bata molimo totali tolobite oyo bolongo oyo bobonzi oyo lokola mobeko moko ezoleka mikolo oyo soki ya ndeko nani o moto faut postuler il faut azala kaka congolais 100%. Par exemple mobeko wana si mobeko wana soki babengi biso bata molimo tokoti tokoyebisa motala mabe ya mobeko oyo wapi yango yango. Alléluia. Amen. Ça peut arriver que Nico Mwasi Nkola permetaki mobali na yo azali mondeli, mobali na yo azali Brazzavillois, mobali na yo azali Nigérien. Nkola permetaka pe Oba Joseph de la Bible bakena pe ko bala ndenge wana bana wana be Ephraim bazana tina te bana tina la nanga. Joseph de la Bible n'était pas égyptien, mais spirituellement il était égyptien. Mokolo ya nzala ye moto apesa sa solution na l'égyptien. Il était égyptien. Nous avons des étrangers spirituellement yamboka na yo. C'est comme nous avons des Congolais spirituellement français. Biso tozo na coupe du monde était. Mais ba français bazo coupe du monde à l'aide ya ba africain spirituellement français. Lokola Zidane, lokola Makelele, lokola Matuidi, lokola Mbappé, lokola Pogba. Qui est un étranger spirituellement le vôtre? Mouto ya botami ailleurs, mais de tout son cœur, selon la volonté de Dieu, mission aye azoko ksango na mboka na bino. Qui est un étranger spirituellement yo? Mupaya moko outi quelque part na bozinaye. Il arrive na Kinshasa, Nzamba zo permettre beaucoup tananayo. Mais depuis aux na Congo, ba Congolais bazana bozu basunga kayoti. Les botano bazana bozu bakipa kayoti. Mais yo beaucoup tani na ye au sommet le pam. Na va normal parce que vous travaillez azol linga yo ya koleka bandeko na yo. Wana mopaye pa na yo. Siko mobeko bazo koti sango. Soki bakeka na ki député na bango. Mboke salini ebibi. C'est-à-dire que l'intervention y a la loi spirituelle na kati ya mboka na monde politique na monde scientifique est important. C'est pourquoi à l'époque en Israël Nzamba bandai ko pesate roi na Israël, un roi fainéant, un roi sans spiritualité. Non. Le roi était sous ordre y avait homme spirituel. Roi Salomon était un roi Salomon, serviteur de Dieu.
c'est-à-dire makambo na ye ayebisaka nzambe nde nzambe apesi ye mayele ya kotambwisa libota na ye. David était un roi, serviteur de qui? De Dieu, entouré de prophètes. Ce qui prophète aye comme on a ye appelle ça y message. David a koyeb sa soldat te bukangaye. David a kokita a koya leli zambe limisa ngai. Ma wazwa ka message kota nangona kingaka. Keni nangona présidence. Pesa yango na télévision ke tala makam na zo monde okomone ba militant ba doit ba do bambo mabanga donc pona bango mokonzi na bango ba ko pesa message ya nzambe te tala berere. Alléluia, amen. Combien ba ko fi na présidence na 2021 oy avertissement to pesa kite. C'est-à-dire que le militant ba citoyen bakokite ko bundana batamolimo qui sont les prophètes parce que batamolimo baza pour mboka mobimba. Donc tant que vous faites ce message wana pour le parlement pour que le parlement azala président a veillé de gauche à droite botala mibeko nyonso constitution nyonso basala na mboko boke de kota la source place basala kiango libanda ya mboka nayo tant bazo salango elongo na banani na bato babundisa kabino mibeko wana tango ezozonga na mboka ba promulguer bato babika na mibeko wana ka ba président de la république ba ministre na ba député na ba généraux le reste de la population zéro wana mibeko na bino. Amen, amen. C'est pourquoi mibeko ekotambwisa ndako na yo bana na yo il faut euta na mokeli na yo parce que lui-même le grand créateur aza mibeko. Le au commencement était la parole. Donc, mibeko faut outa na parole. Mibeko faut outa na révélation. Ndenge biso nyonso tozaliawa, tovandi na bino wala ndanga. Kongo azana mibeko na ye. Tango zokota pe na vengeance, c'est vengeance azana mibeko na ye. Mais yo moko pe personnellement, ozana mibeko na yo. C'est pourquoi révélation vengeance est inayoke. Mukolo yo botama tous les jours, il faut zalaka na prière. Aussi si prière au bengi mokambi na yo abonde la pona yo bana na yo même ma mibeko wana est-ce que boto saka mboka Kongo azana mokolo na ye mboka Kongo azana mibeko na ye mibeko a Kongo eko uta na Belgique te eko uta pe na Genève te Genève poza la Genève makamo na ye uta kawa c'est pour yebsame Belgique poza la Belgique makambo na ye utaka wapi Amérique poza la Amérique mibeko na ye utaka wapi aya biso ye utaka na Belgique ndengeni omoni pe bozo komisa tile loke na Belgique baza ba koko na biso Belgique baza koko na yo abota mama na bino to papa. Alléluia, amen. Koko na yo biso ba oyo nazali na koko na ngamo koko moni ofia soki ba bengani biso na classe to ye okena ne pa ya papa ata ko bimsa mbongo me fo alo banana bolonga kuna kene na mama na bino ngana zotangisa bino ba mindele na zotangisa bino bokene na mama na bino kuna bokene na banoko na bino akopesa na ye mbongo me ifo nanu mwana kila wana ya ki kanda ya kimatriaka wana ifo s'exploser kati na ye akopesa après yo wana pe mwana mokeo longo ke pa ya koko amwasi babengani biso omona koko afungole ao bakoko akala bazalaki na singa moko na loket singa wana na batru na kati mbongo ezalaka na kati bakoko alelo ata akufi oke foko lelo ko mo bango moko na motema mabe bakoko alelo balingi bana na bango te balingi bana na bango te bakoko aselemba baza motema mabe. Alléluia, amen. Koko bana ya bana na yolinga bango te. Amen. Si bana wana ndeto benga kabante ekolo. Mukolo zo kufa cercueil bango bato. Paul lelo bo boyi biso to bouger cercueil. Vraiment mibeko zo buka makambo ebele. Or biso tangu wana koko soki akufi cercueil na yebo zo sala moto. Avant ba bouger couvercle wana biso to zongis. Ba opesa biso moi mail. C'est ça qui makambo pe ya moi bien. Alléluia. Amen. Mona koko na jimwa mbika na ye atumba pesio koko azo linga yo akoti loboko abendi na singani wana pesio azo konte mbongo na yo wana pe ko fote la classe fo mokonja sika azo koto
il faut que le monde spirituel ait se communiquer na ye. Pour que amema makambo asika na kati ya mboka. Amema makambo asika na kati ya famille. Amema makambo asika na kati ya parlement. Il faut batora ba se communiquer na monde spirituel. Nous avons ba loi spirituelle personnelle, c'est-à-dire ya mutuye moko. Tozana ba loi spirituelle familiale ya foyer. Tozana ba loi spirituelle ya clan. N'est-ce pas? Tozana ba loi spirituelle ya tribu. Tozana ba loi spirituelle ya territoire, ya province, ya écolo. Donc écolo la langue maternelle et le belabiso, ba loi spirituelle la ngofeza. Ndebo ko kende ko kuta na chaque makamu na zoloba, bat na batrasana mibeko na bango. Ne baleli ya baluba okokuta moins différence ne baleli ya bakongo. Mais nyonso baleli mbongo bakozwa biloko bakoseka mokokuta na ba point ezokesa. Okuta na mibeko moko ezokota na kati oyo bobenga ka bachiba na kati. Na chaque ekolo bazana mibeko. Mais ba mibeko wana mabe nango ezali ekola kate. Croissance ezate. Ezaka ba mibeko bloqué o yakala. Or, Nathan Bozo se communiquer dans le monde spirituel. Par exemple, il y a un clan, il y a une famille. Bato yo nyonso na famille na bino côté papa maman oyo ba zonga na mokila molimo ba kufa. Ba oyo ba kufa dans le Seigneur. Ba sangisa te bo moyena bango na molili. Be esprit wana ba komaka ba ange na kati ya famille. Bangonde bayaka ko révéler ba chef de famille, ba membre ya famille makambo ezoya. Soki liwe ezoya okomona ba esprit wana. Soki maladie ezoya okomona ba esprit wana. Okomona na famille moto abeli. Alingia kufa. Bokepe na hôpital, bokepe boy. Moto wana zoye sabino ke tango azobel. Alobi na loti ndoto. Bazome mangana nzela moko ya molai pe ya molili. Toke to leki barrière. Après namoni koko tel to no kotel. Abengi ngalbi yozo kende wapi. Azwi ngai. Abando zongisa ngai ayepsinga nzela yango yo kende na sotuki na pongi. Quelques jours moto na biki. Amen. Bozola na ngai? Amen. C'est-à-dire que votre famille est dans le monde spirituel lango. Notre Congo est dans le monde spirituel lango. Mais risé. Hein? Bato basale la rise le kola mondele en comprenant que le monde spirituel dans le monde physique à chaque bateau ils allaient en mariage. Alors ya vers vous ba pertiba bino façon ya ko vivre na ordre spirituel na bino. Ba bouleverser bino ba joie ba konzina bino bandeko na bino batangi. Oh bakoti bango na kati ya mibeko na bango oyo ko bala na tena ya bino. Après bandeko na bino batangi akomi magistrat akomi procureur akomi DG sika boye akoti na Rose Croix na mibeko oyo ezali ya bangote nde bakomo tinda ye po matawa pesa mo ye mosale kon ka ko pesa ka bato wana abomaka ozola na ngai. Oke na mibeko ya ba oyi ba yipsi bino na mibeko na ya famille na biso kosima kisite. Nzombo koliate. Koba koliate. Eza mibeko ya mboka wa ya libota wa. Oke na mibeko ya bato boy. Elobi boy. Oke na mibeko ya bato boy. Kindumba kosalate. Eloko boy kosalate. Sikoyo tangu yo na libota na bino kindumba eza normal. Na libota ba misus kindumba eza anormal. Bokuta ni po bobala. Bozo mona teke il faut bovandisa makambo. Po boyeba awa nazoke ne kokota na libota oyo kindumba eza interdit. Amen. Soki yo yena kindumba permis na bino na libota wana. Libale ko simba. Bozola na ngai. Donc quand tu quittes chez vous, pour que na mboka bato mosusu eza na mibeko na mboka wana. Et pas na bino pe eza na mibeko. Maîtriser mibeko na bino, yeba mibeko bato wana potambola bien.
Ndebo yoki révélation ekoti na Abraham. Alobi Sarah. Oza mwasi na ngai. Il faut obikisa ngai. Mboko tozokende balinga komona mwasi kitoko te. Soki ondimi kaka ke ngai mobali na yo bazoboma ngai. Bango ko bomelo ko pamba. Bayaka ko rendre compte que basala ki mbeba tango ba conséquences yi. Sarah yoki na yoki maître na ngai. Sarah motosi mibeko. Pona nini Sarah zoto Abraham? Po Sarah aza sous ordre ya mibeko ya mobali na ye Abraham. Mais moi je ato saka mobali te dès que bazo comme en Égypte. Oh. Wana mobali na ngai po babo ma ye ya tikala na Égypte. Zola na ngai. Mwana oya za ya yo, il faut ato sa mibeko na yo. Mondimi oyo aza ya yo, il faut ato sa mibeko ya mokambi na yo. Pas n'importe quel mobeko, les lois révélées, les lois en vigueur. Amen. C'est pourquoi, Bamboka Moussous au top. Quand vous respectez les lois spirituelles, Nabino, Ataba Bengi Bino Banganga Kis, Bokosala d'exploit. Et ça qui Nganga Kis. Quand un Chinois se concentre pour obéir à la voie spirituelle de la Chine, Atabo Bengi Bango Kis Bouddha, Bazomata. Pour Batosi, Mobeko na Bango. Un seul Dieu a plusieurs manifestations. Toke na Mwanda. Toke na Mbushir, ce qui est Mbushir, Bobenga, Kaba. Géographe Bele Batangi, ça me baye Bilokona. Tokomi esika fleuve Congo à bois kaka na océan. Amen. Amen. Mai océan gumusus. Mai ya fleuve gumusus. Ya fleuve ko melango ata bidon. Yo océan bidon ko ko koshilisa te. Mungwa. Nazo tuna Mungu nani ataki. Amen. Amen. Eza na mbisi eza na océan. Ndenga vivaka wana na fleuve kokota te. Frontière eza respect ya frontière. Bato yo ya ne frontière ya Congo bayaka kokota koto baluka kanini. Ba mbisi baboyi kokota na zone mususu. Nakate ba mbisi bata mobulu bazate. Ba mbisi mobulu bazate. Oh munganza kolo bake nazo kote seya boko sala ngani. Requin kolo ba nazo kota fleuve boko sala ngai ni. Mais requin azo respecter loi spirituelle. Ngai batinda mission ngana na seya na boy ko kene ko troubler ordre ya wa ya fleuve. Bato yu ba payo ba troubler ordre ya Congo na likambo ni moto avanja c'est ça ni. Et tout va bango. Amen. Est-ce que zola na ngai? Amen. C'est-à-dire que ce qui est ennemi à Kotipo a bouleversé Mibeko Nabino, il faut Mibeko Nabino et attaquer. Amen. Tout ça dans le village. Bato moko batambola kababenga kabango na kiyanzi bengal monumpo. Bengal monumpo na kiyanzi lingelo babato bakata kabato bagor. Bando yo kezo renie na yepte bino na kichasi me biso ne terebo vanda bo. O bato moko bakata kabato bagor bakoti koto. To vanda boy camarade ya papa na biso awuti zamba akuta na bato wana. Basase wana na manduki na bateni ya Pentagon. Na kati ya basase wana ndeko na biso moko na kati. O babando opere ba vola wa banane. Ndeko na biso moko na kati. Po ba payo ba uti koto ba yebi kuna tenane ko mema bango. Wana ikiria l'époque ya bandeko jangu ndeko na biso moko na kati. Abongo wana tika makamwa. Na bango batabakisi. Maintenant ndeko na biso azoyeba camarade papa na biso. Aoye baye. Me baninga na ye komba za bapa ye muta conduire bango bakoti zamba babimi bakatisi ebale bakei bazoke sala ba opération nango. So iba yibia wa babombi awo. Mana manduki. Camarade papa na biso akendo tala mitambo na ye. Boya kuta na bango ai abando suba na bilango. Aninga ba yebisi ndeko wana balobi ndenga moni biso boyi photo bomaye parce que ce qui abimi ok pesa ça. Ndeko wana oya zalaki ya biso kuna alobite lokola tozana nzala photo somba biloko lelo eza lendi basala ka marché to pese mbongo asombela biso kwanga. Bozo yo
Azo salani. Alléluia. Amen. Bango pe balobi basimbongo bapesi. Ale alobi na monoko ya mboka. Ndengo ozokende wana kozonga lisusu makiyanzi abimia ye kozonga tango akomi kana na debi ya mboka koyi émotion abongo bango bakozala wana babimi bakati si rivière kuil bakomi na ngamba tango ndeko aye kolamuka bato na ye nini alobi namoni bengal munu po ma bando ye bandeko wana te aza na kati bazana bakagulu baza balati pentagon lokola ba militaire tout ya yeba ki était bato ba yeba ke na chef coutumier ba beng chef coutumier ba chef du village ba notable ba beti pe siffler bato ba tondi ba je ba manduki ya mboka o ba sala ka chasse ba flèche tout ba mbwa chef coutumier ya chema le bizambo yo eza ya ngai mutu nyonso na munduki na ye na nini na ye toko neutraliser toko kanga toka bango pe ya za mwana terrain ayebi coutume ayebi ke awa ndenga ke wana bakosala bikilakila olie basala tozala na zambe kozwa biso basi babimi ba traverser rivière bakevana na ngamba zola na ngai basali ba cérémonie nyonso coutume ayebise soki okosi tangu bazokota zambe azobima yo ozokufa lobi nakosi te bakei bakotizama na bambwa luka bato bazati bamoni mpe esika bavandaki babutu tu makambo nyonso nde babimi bakei tango bakei kuna na ngambo bakei na mission esika bamasere bazalaka bamasere catholique groupe électrogène oyo epelisaka mwinda na bango kuna na mission bakei bayibi groupe électrogène groupe ezopele bayibi groupe bakei bombango wapi na île donc rivière kuil bisika sala boizamba na kati bakoti bake batimo libulu bakundi yango na sachet babo bayeko zonga babana. Alléluia. Amen. Ndeko wana ndeko na ye aza ma sœur supérieure na mission wana mais bake yiba ye na kati ba sase wana ndeko na ye ma sœur supérieure na mission wana mais bake ko yiba ye. Bozo comprendre sikoyo ndeko na ya sali eboyebo moto mososo osali zola na ngai je parle sur ma loi tosa mibeko ya molimo oyo nzambe azopesa yo soki bolingi tomata tala mibeko nyonso basala na mboka oyo constitution de la république oyo esengeli ezala makasi na nzoto ba congolais oyo esengeli ebate la frontière oyo ebate la kavia moto nyonso mais constitution oyo ya Congo awa et pas ba colonel sans effet et pas ba mot général sans effet na bana ba président de la république sans effet yibali pana coin tala be fait ya constitution mboka oyo etosaka mibeko te o mibeko ezalaka likolo ya bato te mboka wana moyen bonga ezate po eloko esanctionnaka mabe na kati ya mboka eza mibeko magistrat kotanga mibeko entela kotanga mibeko entela kotanga mibeko mais na kati ya bato bazosala mabe oluka boy major na kati ya bato bazosala mabe oluka zoke yiba batera bat na menkao major na kati na kati ya bato bazo détourner bandako bat oyo magistrat tel na kati muto président tel na kati c'est-à-dire que ye mibeko eloko pamba zola nanga les 10 commandements de Moïse yango bando lengi sa Israël mobile yango ezo lengi sa Moïse aka tango abuki la loi de Dieu oyo elobaki bokene bomona mais bo simbe lokote mibeko salani e boma moi c'est à l'autre tango boycotto sa voix personnelle ou voix familiale o nzamba pesa ki bango bokene bobima boza sauvé mais botala simate nzamba salani nzambo mayi donc mais mobeko aza au-dessus ya bato nyonso même si pasteur aza papa na yo to sa mibeko ya molimo
Ozola nangai. Donc ça me be kwa molimo. Parce que molimo soki a tombo qui peut sanctionner. Azotala les sociétés que moi na pasteur. Moi c'est pasteur, mes nièces, proche à pasteur, awa mobeko zo agir. Geyazi azalaki proche intime et à prophète. Prophète a prophétisé pour le général. Abondeli, général Abiki. Général pour Abik. Attends ça gini. Mobeko te. Mobeko le bagini. Kende koko ya na mai 7 fois. On négligeait Mobeko. Mokambiazo peut sa ordre que le 1er septembre, tozana lo sam. Yo buka Mobeko wan, le wayi ko kamayo. Est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire que mon oiseau soit bila kelima be parce que yé moko abuki nini ni bebe. Na ba matriaka ba pesa la mwana kindokite selon loi ya matriaka. Papa ko pesa mwana kindokite. Mais non quoi ko pesa mwana kindoki. Parce que ça kindoki lokola richesse na bango famille etika. Mais papa ko pesa mwana kindoki te na matriaka. Mi arrivé que mon ninga na biso moko azukindoki na papa na ye. Tango ba noko ba yeba tombo yo papa ou bebsi mwana na biso yo babeta papa le bovan. Bamba ko ba yeba van. Yo pesi mwana kindoki ndenge. Papa lobi na yebi mibeko. Na ko pesa mwana kindoki te. Me botu na ye azu kindoki ndenge ni ye wana botu na ye. De mwana lobi na yoka kinzala. Tao na yoka kinzala na ke na fongo la chambre ya papa. Chambre yango papa akangaki yango na singa. Na jimbeli na kati singa. Mwana buki mobeko liboso clé oyo papa chaki. Ata ya singeza clé. Akati. Neta una kei papa zana kasaki moko to benga kango nkombo. Katabandu bayoka ka bien sûr na zolo babo. Nkombo ezali to basaki moko bomoni ba Sénégalais. Bazala to basaki moko bakosa kabisa bateka ka makasu. Na kati wana ba commerce salima. Diamba tout. Mboka peto banko mwana ezala. Atenkom na yi mwa mbongo na yi koti na kati. Kanko mususu mwa mbisa kokauka na yi ekoti na kati. De papa pa yebsa bango na chambre na ngai soki okoti kosimba valise na ngai te soki ozana besoin eloko ya kolia mbongo senga mwana azwi loboko akoti si po azwa mbongo loboko esali nini ekangami usolo bana kichasa eza na indoki eza wapi na mboko ke yiba loboko ekangami pa etikaliwa ti papa utaki zamu basongi na mama bakota na chambre bo mwana zawa de mwana zwaki kindo ta mwana lobi ndenge lekaki noko atali oyo notable atali oyo ese papa pese mwana kindo. Alléluia. Amen. Les malédictions bazwaka yango te soki obuki mobeko te. Bazwaka malédiction te soki o touché te mibeko nzambe. Soki oza soumise na mibeko wayoza malédiction ezali. Et mibeko oyo sengeli banani bachaka yango ba grand prophète. Banani pe babuka kango balongolango ba grand prophète. Yango mutu atu nateke yo te yaka boyi ndenge nini o te yaka bakonzi boyi ndenge nini kota pete yo komona 2 jours bakangi yo après bobandelo bote ye bazo kangete poza ndeko kabili die ndeko Félix Tshisekedi te biso tozali bachesi mibeko na balongoli mibeko likolo bato bachaka mibeko nde bozo yo ka bazo biso ke prophète Samuel mutu aye ko yebsa bato à partir d'aujourd'hui makamba roi na mboko o Saul ezali société Saul abuki mibeko. Amen. Roi na bino kola poneli bino comme on a yena David. Est-ce que bozo comprendre? Mais bozo zo na seni bozo cha ba non spirituel. Ba non spirituel. Ba tun kolo azo ponate. Ba instrument expiré. Bope sabango seni po ba ponela bino bakam depuis seni na sei e bando ponela bino bakam mokamini na bongsimbo
Pour vous dire que dans le Seigneur appelle sa communauté, l'esprit oyo baso uta tout droit, dans le monde spirituel la bino. Amen. Le col a biso bates mibeko, biso toye, c'est ni to pambola ye. To corriger ye. Amen. Donc mutu nyonsa ko vanda kana ba enseigne, abuki mibeko, à la corruption, azana sanction, paralysie, naliwa. Parce que mboko soke bongi, biso nyonso ko se retrouver. Amen. Mboke za ya batumi balete ya batumi satute ya biso nyonso. Ata mwana azana libobo, mboke za ya ye. Il faut y avoir écouter bongi tango azo botama azo se retrouver. Alléluia. Amen. Nakoti na ndeko na ngai moko ya muluba. Tona zala ka muluba ka beya ka mo. Azep sa moninga na yewe komi tour na biso. Zala ki tour ba Congo, ya Bangala, ya Baswahili, we komi tour na biso. Na yepse ndeko. Na yepse mwaba. Na chiluba mwaba kuloba biloko yote. Amen. Na ibisio yebi lumumba azaye motetela ndeko na biso ya Kasai. Mais parti politique na ye esangisa ki bikolo nyonso tala mibali bango ba parti nyonso etikali yawo eze expiré. OK Palou batala ndo de plein. OK IDPS balu ba plein. OK de INC ba plein. OK de bon. Oh, et ça va partir et expiré. Est-ce que vous comprenez? Amen. Parti politique ya mboka il faut esangisa bana mboka nyonso. Dans bozozo bokonzi ekolo nyonso azali ko se retrouver. Amen. Ezate ke ozu bokonzi présidence etondi kaka na ekolo na yo. Nkola ko sepela te. Sinazo yepsa biso. Pour lobi okozwa bokonzi. Oko travailler na banani. Pour na mwana na nzambe nyonso. Ya ekolo nyonso. Obo sala musala ya mboka. Mibeko. Bato baza ko souffrir lelo po babuki mibeko. Mabale kufa po babuka mibeko. Libale tonga makana mobeko. Soki pe ko kufa na nini na mobeko. Mobeko ezali nzambe ye moko. Soki azotombola mobeko ye. Soki pa lobi apanza mobeko ye. E mibeko nini nzambe apanzaka? Oyo bato balinga kosala bango moko. Ba complot bato bango moko. Totonga tour de Babel ndako oyo esima kuna tomona nzambe. Lokola bakoti sa kiete po bato. Tango apese ordre na ye tour de Babel sami. Tango Titanic batongi na posa na bango. Bango nzambe akota na kati. Bakoti babando sepel. Tango nzambe abeti mobeko na ye. Libange salami. Et tobola ya mote. C'est-à-dire que les lois spirituelles elles sont au-dessus. Il y a mes limons. Il y a mon aïe ça la vérité. C'est-à-dire mon tonion ça botami na sena moi, a botama sous ordre ya mon libre. Alors na kobanga teke Macron le dit la bête arrive, azana ba soda na muta mon libre, chef spirituel na banga Macron jamais. Na ko pas me la yé. Vous comprenez? Parce que a Bukinin mobeko, azo tombo la bête. Oyo molimo eteleme la dragon, ya zo tombo la dragon. Alors, affrontement ko salema a échoué. Amen. Vous comprenez? A échoué. Aza ya ko yina mandenga zawa. Aza prisonnier ndenga zawa. Moribond, aza déjà eben Macron ndenga zawa. Amen. Ndenga zawa dazana ko konda bozomo na wa. Azana kokonda ndenga zawa. Eloko te atikali ka mope. Poussière apang. Macron aza déjà yako sila. Sinzambe apambola yo. Amen. Tosa mibeko. Tosa mongongo zo yoka. Naza na 6e des humanités. Na lingi jeune fille moko. Na 6e des humanités. Na kepona ke bimana jeune fille wana na yoki voye lobi wana na yebi nzambe te soko bimina jeune fille oyo koza diplôme te.
Amen. Mbangu na kima. Nazana besoin de diplôme. Bolingo basi bako sila. Mais diplôme ezala iloko moko yaka mbala moko. Amen. Nakimi pona yoki mongongo me wana nanu naza mosali ya Nzambe te na tosa mongongo. Ma plombe bima boy. Nombre tozali tozuka 4 personnes. Nga na 4. Amen. Bande kona ngai. Tozuka 4. Ngai na 4. Lelo nga naza mosali ya Nzambe. Moninga mosusu aza laborantin. Mosusu aza médecin. Mosusu aza infirmière. Biso 4 wana. Amen. Est-ce que vous comprenez? Donc, obéis à la voix. Natango se concentrer na kosambela Nzambe, l'esprit de vengeance. Akotika yo mwana vengeance. C'est comme l'esprit de la grâce de Christ. Azalaki na ba Pierre, bipa inos bazoke. Ndebo soyoka, bazepsa Pierre, lamoka, ayiki mongongo alamoki. Lata bilamba alati. Toke abando landa esprit wana ya ngolo tiba komi alobi kende. Amen. Azotosa. Solution na yo, kolonga na yo, kobatela mana yo, evandi na kati ya kotosa ni mongongo. Kala nkolo azalaki na besoin, na te yoyo, to enregistré. Ateli misi kameshe kuna, mbam, kazongiao. Vous savez que c'est Dieu. Amen. Parce que tous c'est pour monnaie, pour mater yoyo, il faut balanda. Il faut aller à la télévision balanda. Na mboka Congo, loi eza bafoué, piétiné. Na bato bazo sur la politique. Na bato baza élevé, na ba leader ya modèle, nyonso. Mutu nyonso abuki mibe. Roulage abuki mibe. Police abuki, ba magistrat, ba procureur, ba chef amibeko, ba buki, présidence abuki, mutu nyonso abuki mibeko. Est-ce que vous comprenez? Tala na mboka wana, soki embouteillage kangi bino. Pas, boyoki na sima, oui, président de la République. S'il faut bosser la kawa, nzelezo fungama, to sala ni, tole. Bako banda ko chikote bino, ko benga na bino po bango balek. Dès que baolek, embouteillage kanga, bango bakeli. Hey, il y a yeko kuta mwana nena ambiskade. Il y a leki. Mwana tikala na ambiskade mpaka sazo beta yi. Il y a ko libéré. Lion ako boma mpakas, ako benga na mpakasa musika. Amen. Ngana moni makaku oyo bobenga ka senji. Makaku. Ba makaku bakemela mai crocodile. Abima pa kangi mwana makaku. Mwana. Makaku ayebi naji. Na yebi te soka yebi naji. Makaku alibera mwana na ye na maboko crocodile. Crocodile akangi makaku akoyana nzoto ya crocodile pan crocodile akolashe makaku asote makaku atika te ti abimisa mwana na monoko ya crocodile malgré mwana zokaki makaku kazwika mwana wana tena mokongo net kamut makaku aleki na ba mama kongo na bolingwa ba ache mwana ne aki na zota la video mosusu makaku wana courant ya takaki pa kamakaku kakwei na kakwei ba makaku mususu batali balinga bakeni mususu atelse kasi mususu atikali kuna atikali kuna abaluki bazoli batali makaku aji makaku oyo courant beta kikakufaki bozolu ka miracle na basali ya Nzambe bokene makaku achabino maboko. Awa soki bato na Nzambe basali miracle mikolo nyonso bazozo ango na TV makaku azwi makaku wana zwaki courant aki atie na mai a bouger atomboli abalusi ningisi azongisi na mai papa makaku akitisi makaku alamuki botala video wana te makaku alamuki. Alléluia. Amen. Mukolona makaku kolobata sa l'église a comme pasteur. Est-ce que vous comprenez? Makaku na bolingwa makaku. Makaku na bolingwa makaku. Ba Congolais bolingwa ndeko. Malamu to détruire ye. Ne loko ayeko sa. To sa mebe. Amen. Amen. To sa mebe.
aye koleka moni soso na bana ndeke wana akanga ka mama te akanga ka bana akia telemi na nzete nzoka ndenga leka ki mama soso amoni mama soso abeti kri bana baye ta bana babota mi mukolo wana atomoli mapapu bakoti akanya afandi ndegezela mama boyi mwana kobima te bavandi wana akanga ta mwana te akokanga te maja ndeka yemge basoso bazalaka awa asimi nzela asali nini oni bandoki ndenge bapersévérant yo kokanisa tiki yo mais azoluka to persévérer. Celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Amen. Jusqu'à la fin sera sauvé. Lobi nango nzoka ndeke asia yaki tongo na nzeta manga bana. Mama bimina bana na ya bandi kolia. Ka mwana moko kasika sali ba 2 mètres kuna. Mama senti fo mouvement abete. Bana nyonso baye na koti. Mama zobeta krika mwana wana ta. Ka mwana kazoke luka biloko kolia. Mwana na ajo zoke luka biloko kolia yo moko. Alléluia. Amen. Wana ba jeune fille kichasa. Mwana zana 12 mafuta la kanda ko yemo. Boko lobelo kote. Mwana zana 13 ans azana téléphone munene bo. Papa mutosombi la giete. Mama te osombi yango wa. Tala ka fomba téléphone. Kamwana 13 ans, kamwana 14 ans, kamwana 16 ans. Oyo te baboti basombi zelo ko mususu. Mais oyo mutasombi yebanite. Donc azoluka biloko kolia ye bana wana ndeke asala kanini mama benga wayo ndeke alobia atikali ye moko ye wa asu mama sauté boy d'état bana bazala 9 atikali combien 12 maman akoboka lisoma kité po mwana kei oyo kakate adage moko ezolo bake mabele kotonda te atokufi bozola na ngai amen dosa ndeko mama moko ayepsinga na keta la noko azobel mongongo elobi epana na kokendete mama Justine kokendete mama wana azalaki na botosi akosala te abaluki azomi poko ezoya noko akufi bayepsi obiki ah oui obiki Mondi minanga wana vandi na suka yeko papa nazike matanga na boyi okenete matete bobote na boyi ake kuna accident la voix le kola zale mwana vengeance nazana bakizite muto ko bomé azate ba famille baluki ba sala nyos est-ce que ba bomaki Mwana mobali moko aye papa nazo voyager nazo koma Équateur. Le bekende. Mais ça voyage ya mi pepe. Mon pepe kozala makasi. Mais sala nini kende. Akei azonya le bi ndengo lobaki. Mais na kei na sala nini naso. La voix. Nkola tindi biso prière na Équateur na ba maman. Lokola ye moto atinda ki biso. Moteur ya koko yo biso tokota ki ekufi pièce ko ina mai mama oyeyo toza ko chola ne bale monene ya fleuve ko te moye tokuta na bato ya rado baluka babomsela biso balobi kasi pièce mo wezate pointo esi ko yaki biso pe ya réserve zate bozana chwate bokanga mawana biso to chola kama lem tito eke ko to comme déjà ba 16 ba 17 to ke ba 18 le place de sali poto comme on a bolobo do boto comme bolobo ba 1 heure bozo chola kana mai na ebisi bato zalai na bango boluka nkai toke ankai yango boko luka wana bo comme mon colonel nkai yango pe ya ko paso ebe na mai bien te ye wana
na yebisi bato oyo tolowaki kanobo démarrer. Macha. Na libo démarrer. Yaya va démarrer. Kouya les bosseurs rien. Yami balé rien. Yami ça. Wow. Nkolo asimbi moteur wana. Nkolo asimbi régime. Ezo matate, ezo kitate et vandi. Bandeko. Poa. Tango to komika bolobo boy. Ma. Et kati moto. Va démarrer le souci boy. Tinde na tongo. Va mécanicien va encore réparer. Pour montatine qui biso na. To tango la fleuve wana butu. Ye. Sanza likolo. Ndeto yeko bima bolopo. Mongongo ya nani? Nzamba. Bon profiter na moto nzamba pesi bino. Azana connaissance spirituelle. Ozo connaissance oyo. Opesa bana na yo. Amen. Eza nzela ya kobika. Amen. Moto molimo azalaka complet ya kokoka. Moto molimo atelemelaka ba makambo ya mabe yaka sur le plan physique. Nzambe ya vengeance apamola bino. Amen. Tobetela imabo. Amen. Armée ya mibeko ya molimo. Armée ya mibeko ya maloba. Armée ya mibeko ya ba prophétie. Ezinga yo. Amen. Wana lo sambo nanga likolo na yo. Amen. Armée ya mibeko ya révélation ezinga yo. Amen. Armée ya mibeko ya moto mai mopepe bondela yo. Amen. Etambola na yo. De confondre banguna. Na telemeli pe na confondre loko nyonso ya mabe o bazo préparer contre yo. Lokola mosala ya mokili kokano kobongisa kaka mabe butu moi contre biso ba mabe na bango to enterrer yango. Amen. Alléluia. Amen. Ba loi expirée to détruire yango. Amen. Ba instrument expiré to longoli bango na ba poste. Amen. Po ba instrument en vigueur ba kota. Zambe akokisa posa ya motema. Pona lelo to suki wana. Amen. To betela encore. Alléluia. Le 1er septembre, ngai na bino na centre spirituel. Ekozala mercredi mokolo ya moto. Na répéter tout ça mokolo na yo ya prière. Oyo to benga ka journée sacrée. O bondeli o silisi benga na bondela pona yo. Chaque fin du mois, chaque début à mois, benga na bondela pona yo na téléphone. En dehors ya programme nyonso kozala nango. Benga ba bondela pona yo, pona mois ya sika, pona mbula pe ya nini ya sika. Kolekisaka biloko wana te. Kolekisaka yango te. Amen. Amen. Communiquer mosusu contribuaka na musala ya vengeance. Tozana misala ebele. Tozo fotele sika télévision bebe sika ya prière oyo tozana ngwa wana bandal. Kolingaka te ba yebso ke tozana besoin bon. Ceux qui ont contribué volontairement. Et kosoma musala. Contribuaka po bandeko yo intercesseur oyo. Tokena kaba prière na bandako. Ce qui fait de moi BTP, ajoute à moi $10. C'est quoi encourager yé? Alléluia. To contribuer. Zambe a vengeance apa molabiso. Amen. Ozana likamba osolo la otikali. Nani akoti mbala liboso telema. Kelema to yamba yoko yoka soni tetela. Merci. Nani mosusu? Maser nkolo hapa mola yo to yambio na kombo na Yesu. Azala nzambe na yo. Soki osepeli tango nyonso ya kaka kotala biso to sambelaka elongo. Le premier invité ndeko de gauche à droite pour
tokabola lisusu révélation kuna na centre spirituel na biso. Tozana besoin ya tapis, tozana besoin ya kiti. Amen. Na banzi qui après les premiers, tozana besoin ya retraite, kota retraite. Bokota na pe ba retraite. Et après les premiers, na osala mois de déplacement moko, soki na zongi, tokozala na retraite biso nyonso. Olani ngai? Amen. Bongama penza makasi. Proclamer retraite à liboso ya mukolo moko ya mibale ya 2 jours ya yekolanga 3 jours ti ekokoma 7 jours de tokati pona lelo tosuki wana soki opensa une offrande oche offrande Zambe a vengeance à part. Esprit tout cette puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe lumbe. bokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse. Ekozala somo mingi. Lokola bokola Pharaon. suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate. Kore datambira.